Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Allô, bonjour. Bonjour. Oh, tembo, na bien, c'est très bon, maman Eliane Nitou. Après, c'est ba mbote. Bah, boy. Papa, t'as qu'à dire là-bas, là, qui sont comme. Voilà, na pesi bino bambote ba ma vimpi. Moko wazima, est-ce que vous allez bien? Boni bino mandeko nanga, est-ce que vous avez malamu? Bonne santé oh. Comment va la France? Vous allez bien? Nga ça va, wa bino mamene ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela. Ki mien ezali bomo kanda na boki litama la maman Denise. Ki mien ezali, moi je veux bien par la grâce de Dieu. Nzambe azo batela ki mien ezali. Naza mikolo moi mikolo nakati ya Léopoldville. Mi cœur, ezra Léopoldville. Moi mikolo nakati ya Léopoldville. Ah ouais. Bino mama Eliane Nitou na ko se détendre mon pied. Vous voyez que mon salaire na ezala physique na moral en même temps hein. Mon salaire bino boyebi service traiteur La Providence hein. Ezala physique et puis ezala moral. Yango na sala ki mingi. On a ça qui mingi programme sala makike. Na ko pe mamuki. Moi quelques jours. Lakini oh. Atoke na vacances mboka mususu. Konga kenda la ba vacances na bimaka na ngai. Mais yakini boke lenga pi tachana nkula totala. Yo ka kona pi. Pi. Zaka kambona pi. Yango wana. Kamona pi. Voilà. Donc elenge Kinshasa ya mwana Léopoldville. Boka bakoko papa adine la musique s'il te plaît. Kangango kaka. Léopoldville mboka ya banka mboka ya bakoko. Sikoyo naza posa nangina betela bino lisolo. Lisolo ngina betela bino ezandenge nini. Boko tala vidéo moko nazaki place moko to vandaki toza kolia. Place to vandaki toza kolia wana tolia ki poulet mayo. Sikoyo mosi moko aye ko solisanga nakanisa botali vidéo na pe bokomona. So botali vidéo na bokomona mosi moko aye ko solisanga na ebisinga bien mama ayebi komona ngai tabia mama osaka biloko ya YouTube ngape abiye pe asala ka biloko ya YouTube ndenge alobi na ngai ngabiye na ebisinga bi na osoma matembela bia ya kosomba ngabi nazo kosomba mais matembele na sombi na ngate toyoka na kaki na kosomba mais na sombi matembele te po na sombi matembele te lobi na leki na matembele pa Bellevue balamba ki ngo kitoko ça qui très bien on avait très bien mangé chez Bellevue Candy Bellevue TV on a habité bon s'abonner na Eliane Nitou TV na Bellevue Candy kutu boyebi bon continuer nous s'abonner pour les famille Bota ah aux famille du cœur donc famille Bota na famille du cœur ezaka eloko moko famille Bota famille du cœur c'est elle ma maquilleuse c'est ma fille hein c'est ma fille elle s'appelle Lama papa bon hôtel nga mona mo ololi papa la bango za soda papa la bango papa ko tobolo libumuna mundu ki papa tika na yo tala papa la bango za soda Mike pesa ça mo Loko
papa la bango za soda kwa to bolo limela mundu kipamba tika papa la bango za soda sikoyo asolisinga mo muke ngala yebise kena so osoma matembe boka siko ba secret o ngala yoki kona to bandeki na koloba ngo mo muke so to bandeki na mesa na miker to lo bango na mo muke siko tangu to silisi yinde siko abenyinga apesa nga sikoyo masolo apesa nga siko sango pesinga siko sango sekele ya baba makichasa apimi selingango bimi si point basekele bimi hey baba ya lali na ye mutana kana na nini na minibus ala ne pou to ba voiture ngose bele na meke na mama ye apesi ngai sekele ya baba Kishasa bande kona ngai ndenge tozaka boye biso ba mama ba mibali ya poto bana biso poto ato ba general bana biso poto bazaka ke o basi bali kolamba te basa Kishasa mtu balambaka basa Kishasa bazwaka ba soin ya mibali makasi koleka basi ya poto tandis que biso na poto tokendaka misala tosalaka biso na poto toza na temps penza ba tremplin au le quoi ba maman Kishasa c'est vrai que ba Kishasa ba sala quand même ce n'est pas le même travail de biso to sala ka eza ndenge moko te na bangonde ba sala ka eza musala moko te bande donc embouteillage bandi sikoya mais to lali ya wati wana mtu baki sili mesilika te bande ko na ebisi bino ndeko mwasa na kopesanga ba secret ebisi nga lobike zwa ngai nasalaka nanga na chaîne na yo na kotalisa yo makamulika na Kinshasa makamulika na Kinshasa okoyeba yango malamu tika na pesa ata secret moko ngabi o nabimisa lo secret ngabi nazo yoka yo alobi na nga lobike omoni ba mama ozo mono yo la plupart ozo mona ozo tambola ba bituka minene ozo mona ba jipo nyoso ozo mona la plupart ozo mona bazo telema basala ndenge nini basala boye baya ko passer ba commande ya biloko ya kulia aye et pas maman malewa a passer commande a pesi pena mbongo pesi maman malewa mbongo asi maman malewa okolamba bitekuteko na mbisi ya mai lamba ngo kitoko a pesi pe basana ya bien maman malewa lamba kate maman malewa lambi maman malewa lambi bitekuteko alambi mbisi ya mai alambi bitekuteko alambi mbisi ya mai alambi biloko yoso tout bien c'est que mobile kolia ngona makemba yena ndako osaka kaka makemba so mobile na ndako osaka makemba mais biloko kolia mama mususu mutasa nini alambia nzambo izale lambo ya mteni mushibo tata buki ngai bassin papa natiki mobile na poto hein ndenge na yaki mobimba nazonga mobimba pardon comprendre natiki mobile na poto papa na yaki mobimba nazonga mobimba hein donc on a na moi bouquet de choses même hein et bisinga le binanga mama la plupart ba mama ozo mono bayaka kopesa mbongo po balambela bango balambela ka bango balambela ka bango abibi loko nyonso biso so mo biso to za mama na mama sakanga déjà mutu na lambela ka oh ya abile loko la msanfumbwa matembele lobi bite sikoyo nani azolamba mama malewa parce que ye moko mwasi azana tonte ye moko alambaka te ye mwana mibali omona ki azomona ke mwasi azozwa soin na ye mwasi azawana azozwa soin na ye kitoko mwasi asalambaki mobali tango azozonga ndako azokuta ke mwasi alambaki deja akuti ke mwasi na ye alambi biloko deja ezawana ebeli ye azosala nini awatokisaka makemba po balia na mobali nzoka biloko elamamaki nango epa mama malewa sikoyo a consacré tana nyonso na mobali voilà pourquoi mibali aba monaka ke basi bazwaka soin na bao makasi en réalité ce n'est pas ça en réalité eza nango ndenge wana te eza bongo te ba mama bomoni ba secret ya bandeko na biso ndenge ezali ba secret bandeko na biso yango wana
mibali bazoni koma bakapa bakanaki na Kinshasa ba fia kini moite ba fia kini baza danger ba fia kini basoki pa na mibali bien ba fia kini omona ochama ko na maya machoma ko na maya moto parce que ebi que toute la journée elle a rien fait akende ko tika mbongo pa mama lewa sanya la mbele ba koma na système ko tu balobi bazakana bata ba épice oya sali ba épice oya sali boye mosusu po ba ye bateki balami yango libanda soka za ba paya basele ba épice ba saisonner biloko nyonso tout batila na nzungu yetango yakaka achina moto po mobala mona ki wasali azolamba wana basala mingi bo dimanche so mbala ki musala te ni ba episinga awa to ba révélation ya boye so ki neti mibali pe baza koyoka ba révélation boye kozala bien donc ozomona mutu mo sakanga mama moko boye mobali na ya mesana kolia loboko moko boye loboko wana mobali azolia eza ya yete eza ya mama malewa loboko o mobali azolia eza loboko na ya ye moko mwasi te donc c'est pour vous dire que ba mama na biso akala ndenge bazalaka penza na kolengela ba mama bazolengela ba papa kokomona ke papa uti musala mama alambi bakibakuli wana akamati acheli papa biloko epi papa na bino bosimba biloko te biloko papa na bino mama asali bongo bandeko vi wana na Congo esila vi wana ezalaka nango lisusu te o futu ezalaka lisusu te vi wana esila lelo mokili Android oyo beba na ebisi bino bokondi matin o kureza te na mboka ha nyonso banyonso baka na TikTok voilà batu bazaka na TikTok na ebisi bino TikTok nyonso batu bazaka na TikTok bana mboko oyo baka lokola bana biso foto bandeko na yebisi bino mwana atazolia kaka TikTok azosala boy TikTok na yebisi bino ko différence ezate awa mutu nyonso kaka TikTok na TikTok donc bandeko en réalité basi bazaka suna tente okota station OK to rata mo masolo bato awa bato continue babili kana bato sere eza kilo donc ba valeur oyo ezalaka ya kala ya mabala ba valeur oyo ezalaka ndenge ba mama babokola biso ba papa babokola biso en tout cas na kosa bino te ba valeur wana lelo oyo ezalaka nango lisusu te bakondanaka biso ba mama ya poto pamba mokili lelo koma tango ya ba parents na biso ezalaka ke ba parents kutu bango bazalaka pena na makambo ya losambo te neti lelo losambo eza makasi bato bazolekisa tala bango nyonso na ba église mais bazozana bango baso ya bandako na bango te bana nde bakomi na kolamba ata kolakisa bana kolamba to boye te il est à âge ata kolakisa bana kolamba to boye te ngai mwana kati ya famille ana libota semeki na ngai naloba mama bino betela lisolo bana mona ngai moko belle sœur nanga atiki mwana 15 ans alamba aso bilamba yo moko loba mama bino atiki leki na osani leki na ye ala na 15 bo ba responsabilité mama ba ngati leki loba alamba sana yo moko nenga alamba sana basa yo moko tangu leki na benge biso ba kutu ouais mama comment quoi on était en classe donc elle était fatiguée de par la paix mais je faisais des innovations maman qui église OK boyoki la mama bandela o mwana nga loba bandela loba mama ya bino atikile kilo 15 ans asala nini po yake wapi mama bango ki église basani alamba mwana 15 ans asala basani alamba po ye mama aki église mais tango akala ndenge tozalaka baboti bazaka na église lokwa lelo te
bazalaka na losambo lokola lelo te babatelaka mabala kitoko lelo oyo losambo bari nyonso kuna ezaka okende aboye mutombo okende aboye nani mukuna okende aboye Moïse Mbiye okende koto Michael Lamba okende koto olinga macheste kukomana na Marcelo okende nani sisi ko basa kebele ba pasteur amot baza ebele lelo makambo koma mingi église mais malgré makambo wa église ebele basi ya mabala baza kovanda ndenge ba mama babokola biso te ba mama kala baza mambo église te mais baza kovanda bien na mabala na bango lelo oyo ce n'est plus le cas donc les balles comment lelo so les balles vandi okomisi nzambe yango ko déconner pe eza ebele awa ba deuxième bureau bebo ba mama obakenda église kaka banda vande kile église na kile sambo lo sambo nde mopanga eza mopanga to boyite mais yango ndi ko lambelo fufu te yango siko bilamba bino mo boyokinga moko na ma propre famille boyoki mwana 15 ans askola basani alamba mama tikele ndako asala musala na mama ki wabi église na yebisi bino polygamie eza awa ya kosakana te polygamie eza awa ya kosakana te maman eza avec la main na moto azomona modèle ya otalela est-ce avec la solo modèle ya otalela ndio azomona ngana kabele na moto modèle ya otalela maman oyo ta poto modèle ya otalela na moto ndio azomona na yeye mama tu ça fait comme ça fait na kabele ta dans un seul polygamie na ebisi bino ezomata ezokita na ndenge ya kosakana te mpona nini losambo eza ebele mabala eza su ndenge ezalaka kala te elengi ya mabalo ezalaka kala wana yango susu eza lelo te elengi ya mabala kala yango elengi ya mabala ya lelo te kala losambo ezalaka boye te bato baza kosambela catholique baza kosambela boye te lelo église mena bapasteur oleba te ya basi ke avant mama okende makambo na losambo kipe nanu ndako na yo botala baboti bazotika bana 15 ans mwana 15 asala musala ya ndako alamba siko basali mwana uti classe aza fatigué pour maman qui est prière mais malgré prière bongo mibale ko déconner bazo sakana te obe ko déconner obe ko ki deuxième bureau ana yebisi binezala kwa lipa na nguba micha bupesela nani koma ba deuxième bureau ki deuxième bureau kwa lipa na nguba etomboki mikolo somo etomboka tala ka boyiba mona ka yo mama balo sa te longi yo sama ko ki deuxième bureau etomboki badanga bango soutende za kala mo deuxième bureau bomba babomba ma soute yo oza ngape na za mutu okipe bandi na e koma na bongo mutu okipe kwa na ye mutu okipe air na ye mutu okipe makambu na ye dozu okute za nango soute bo fandi puto abia abengi abia pse solo na ye bongo saini to za kami bale ye banate jo e koma na ngo normal na bana mikie babanga su papa te bongo bana mikie awa mibali ka ba Nikolo na bana mikie babanga su papa te balobi ki deuxième bureau bande ko ndeli kambo bon ero peut toi era bouchon toza era bouchon kuna toza nini stade na biso stade Kamanyola non stade de martyr ya ngwana toza kala balabala tozo tambola elengi ya Kongo yango elengi Kinshasa ko tambola onde saka go ko tambola onde sala go saka mabe pipipi samba kota yo sala boye zongisa elengi akili mwa makelo ya saka elengi biso kuna vina biso zaka na kati ya ndako mwa elengi onga kwa kango sentiment grave Bebe yaba wewe na voilà ba wewe bato muta mioto linga teta biso muta mioto
Mutamioto alinga tuta biso bandeko. Voilà. Oza air de pointe. Toza la air de pointe oyo. Air de pointe yango oyo. Ozo mona air de pointe. Oza air de pointe. Embouteillage, toza la air de pointe. Bata mioto. Moni mioto. Ah, toza la air de pointe. Voilà, voilà. Air de pointe. Donc, awa kidesi yango bozo mona ke basi ya awa na nini na Congo na biso awa. Ata zu mobali aza na poto ye taliete. Ye essentiel azalaka kazalaka na mobali. Oya poto fournisseur, oya Kishasa osangisa nzoto pe azali. Donc yo kuna na poto ba papa boza kana na mwasa na Kishasa. Basa mna Kishasa baza ba infidèle, bakana bango fidèleté. Yo kuna ozali mobali ya poto, bando pesa mbongo. Mbongo na poto pesa awolambela ngo pasha na ye. Pasha te hein? Mi cœur. Mbongo na pazo lambela pasha na ye. Donc on a comme ça l'ampunda. On ça l'ampunda, mon azo pesa ngo pasha na ye. Donc juste pour vous dire que bande ko mo qu'il est changé oh, mo qu'il est ça ngo ndenge ezara ya karaté. Voilà, bino maman il est à Nitu. Donc on se dit à tout à l'heure. À tout à l'heure quand ndenge to mesana ngala bino. Abonnez-vous massivement sur Hélène TV et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour que vous soyez notifié à chaque fois qu'il y a de nouvelles vidéos en ligne. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mou anubariki tatanza mkalisa kumuna. Nzamba besheni bana betmos. Bisous. Bye bye. Au revoir. Voilà. Nini lisusu Toronto City VIP de Maluku lisusu banaki bana braza pe partout na mokili mobimba. Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu. Toronto City VIP de Maluku ye wana po na bino ezali kote kamabele ya 20 mètres sur 20 na telo moke ya papa wana poto ba diaspora nyonso olingo s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai Matuni, Dalalo Bansa Mutema. Yoko koma place aux andenge nini. Yeah! Dolonga! Kolongwa place Lazare. Diomo na presse. To paso la nzela. Dalangai, Muninga. Mbongo mukie, menafanika wana. 20 sur 20. Olingi oliambisi, ba fruit, natalo moke, Kimambango welela zwa mabele na yo na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku, pe pembeni ya cité Vodacom. Pona ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku, eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numéro oyo +1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku. Esika esengeli pona moto nyonso apema na kimia Bana poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Allô. Bonjour. Bonjour. Parce que mbote mina mesi tuba ibulika mama ile ani ça peut se ba mbote ba ebo ma vip ko azime ce que vous allez bien nina ala obanga la chombo oh meka
va bien. Ça va, qui m'est allé. Ça va battre là. Il va bien par la grâce de Dieu. Bon. La Katia, qui m'est malé pour hein. C'est ça la belle, les cas boyebi. Bien sûr, on va la linga. Ça fait du bien. On va tambola boye. Ça, c'est l'engagement boye. Ah, donc tu vas payer. Voilà, os. Tu vas na os. Tu vas là dans le caméra na os. Maman, oui. Ah, tu vas na os côté papa Wemba. Ouais, pour te papa la bosse là papa. Elle a bossé de beaucoup. Pota vie beaucoup. C'est papa, tu me fais. Ouais, son nom bébé c'est son nom. Bon. Voilà, biso wana toza na biso na kin malebo. Voilà, toza na kati ya kin hein. Voilà. Tozo tumbisa. Bon, tumbela biso. Bah, tumbela biso poisson. Bah, tumbela biso poisson na soso hein. Tabana kin kuna se. Bah, tumbela biso poisson. Bah, tumbela biso soso na okimawa. Omoni a place to sala gani. Moi sur le à part on est sur le Saint James. Ouais, la douane. Voilà, c'est la mission na nani ah oh auto ko na. Ya lambe. Ah, na lambio. Wana nanda ko wana tino na lambe. Ah, mais au to kinde ko ya ko ngana ke samba ko na matanga. Voilà. Comment la biso hein. Assez kuna bana ki. Ça va bien. Voilà. Vous avez un sentiment dans vous, vous avez l'aigle dans vos mots. Voilà quoi. Congo la biso. Congo la biso, Congo kitoko. Vandi na balabala mon pepe. Non stress. Non stress. Today. On est un problème dans mon côté. Attends. Un problème dans mon côté. Tu as un problème, mais tu as un problème à mon côté. Ah, voilà. Eh, la belle. Quelle lègue. Tiens ça. Toujours avec maman. Toujours avec maman. Toujours avec mes enfants. Hein? À déstresser. Non, ma casse m'a fait. Elle a pu. Moi, je suis maman. Tout un autre moi, là. Tu n'as pas la salle. Comme ça, on peut aussi la maman. Et tu as se détendre. Tu as porté. Il faut savoir prendre soin de soi. Et trop enfermé. La maman. La maman est très bien, elle a bien carré. La maman, comment on a vu, voilà. Maman, la coupe à la épée. À ce qu'il doit hier, la maman. Tu as maquillé, nous aussi, quand même, maquillage. La maman maquille chaque jour. Nous avons une beauté artificielle. Mikolo na kaka fia beauté artificielle kaka. La artificielle ngé na peso ndeni. Ba taba utapoto ba ya. Kuma yako. Tamba ya ba séjour là. On maquille. Voilà, on maquille. Ngani ngana maquillage ya pete pour monique hein, ya za on pete na on makasi. Ah to za benda ye yaka. Mimi ndo na aizo ndi. Simba keba. Ngapela ana obangela chombo. Elote. Komona ngapa chombo ki. Elote kama unazana. Ah ona ndamo. Makasi au banana ndo. Ni chabu yo na confiance ko. Makasi na confiance ngamu. Aba mtu na sa confiance na mtu ngamona bandana na. Ni chabu fikelo ngomela te to banda kipese ka. Yo kaelenga kongwe ebilenge lo batata didikamba la kisase lengi ebisengwe bayate barata bakasi we biko atando tata mama bino esa
Mami tika to pe mako. To le kitoko mami. Mwana sekawa. Miker. Eza télé-réalité, vie nanga lelo boko to vivre ensemble vie nanga lelo. Habite la belle fille. Bah ici déjà. La solo. Mami atali. Abi maye machuchu tabe. Mami oza la page Mami comment la page. Tu dois libanda. Les gens de libanda to via Thompson no. Na poulet mayo. Mama Mami, check au parleur. Au parleur. Bata poto baya te barate o. Mami. Mami, awe saka wewa. Allô mami. Mami. Ça va? Vous savez la grâce. Mais ça peut pas par la grâce wana mami ouais. Vous allez libanda kaka côté ya bana. Oui libanda kin. Est-ce que ebi na bana kin? Ba ngosule. Mami Kota ya pongo. Vous allez so kota fokura. To ya tomso na otumba. Na poulet mayo, na makemba, na kwanga. Olobi? Téléphone yoka na bien. Tena zo solo mike, téléphone yoka na te. Téléphone yoka na te. Téléphone te na ko suka. Ayo ma. Oza kelenge kisha siko na 2000. Toli matebe lobby. Yaki gumo ko. Yamna makaya na famu. Lelo. Doreni. Na profiter. Na René na ye na profiter na. Na profiter na maman na. Profiter maman na ye. Nani ko za lopeli na hapo. Mashika lobini. $2000. Yes, 2000. Yes, Nigeria. Ça bien ma case. Moi tout ça bon. Mami micha balandi lokola. Miki alandi lokola mama na ye. Alandi lokola mama. Telle mère telle fille moi on comprendre. Notre vie de star entre mère et fille. Entre mère et fille moyen. La vie de star ka boye ka mami. Après à ce to longo to zingi na nunda kwa ni chapo. Miki. Hein? Tu rappelles, moi, tu fais ce programme pour ça, tu es là, tu as filmé en même temps. Hein? Si tu as ta discrétion, tu as l'extra mambolia. C'est au mambolia, tu l'as. C'est vraiment important, discrétion. On a après. Ah, mambolia, tu l'as. Mambolia, tu l'as. C'est vraiment important, discrétion. Ni vu ni connu, on a moyen de boire. Exact. Abi bombele na matata. Kama ukeolea uko sana. Alia bombele. Bana na kile nganzo la chilabeni kune pa. Tokyo lamba nzolu afosin kuna okelambela ye so so alibalo. On est pas faux. Si je crois que tu vas vendredi samedi. Lobby Lobby to ça. Vendredi samedi tout ça la carte. Au plus tard, dimanche, hein? Dimanche. Bisous, Tobena. 2000.
Après ce retour. Ah, il y a bien. Ah, c'est ça. Kishasa makambo oluambo. Tamo. Voilà, non, oui, mais si. Ah, si bino bande kona ngande toza ne to vandi. Tambo na mukimo na makambo, sasa makambo. Makambo toka makambo kolambo yo. Bana Kishasa, balamba mingi, baleki biso boyoka. Lamba. Miki abimsa sekele. Na ebisi bino bada tikanga mona milobela ko banda na vandi awa. Banda to vandi awa. Ba to bela biso fe bisi motonia. Na ebisi bitukeza ko telema ba madame. Bitu to telema wa sala ba to bisi. Tala ba so ba taba. Tala ba so taba o kodo. Donc kolamba e ko mandinge nini? Ko mona die. Madame moko boye mwasi moko boye arape kuna ta kolamba te bakunda na ba ta photo pamba. Ata ko tupenda ta kolamba te. Ba mesena place ba tumbela ka bango kitoko. Amesena ko yako to ba soso na ye, amesena ko yako to taba, apesi mbongo mama moko alambeli ye, bakunda na ka sekele. Bakunda na biso na. Bichablo ngamona moni na moni de na biso. Biso na nge moni. Ba abonné, akile jambo na ye. Balambeli. On fumba balambi. Pondu Thompson nyonso. Voilà le papa le tourner la prochaine je suis fatigué. Donc ça au prochain. Prochainement on a dit que ce dimanche. Ça fait déjà. Lundi d'ailleurs. Donc on est là ka boy bandeko. Ba tout la biso tolo. Ba chek sasa. Ba lamba ba bota ba fi Android ba. Then avandia miti dezo tele manayi. Bazo kuzo. Bazana ba mama na bango balambi ba mfumba. Balambi pondu bite nyonso bakoma ba boni. Bana tante. Boyo ki makamla bisi bino. Masuka wana te mama. Boyo la ba mama kazi. Akoma ake wenzi. So ake wenzi so misoso. So bakatele soso na wenzi. Boyoka. So ake pa mama matende. Balo ba na biso. Bata pote mazaka na tanga sekipena mibali te boyoka. Bimisa ya bimisa nyoso. Sanza nyoso ya. Basalele matembele wana. Pe matembele ota masisi osalela bakati yango ka wana basokoli te. Akate bakatele ka wana. Ake mama ba ndembi ba mo teka tena okata. Ha? Bakati ne bandembi ko mo teka ona bakombo ya batomani. One day midesi bakati wana ya kiaso mi one day wana déjà bakati via facilité. To kuma bakoma na via facilité. Also mata poisson basi balongolele basalité bakatele bandela ake côté mo déjà basi basomi ba épices basi batuta aili nini ya zuka wana kiaso ko poisson active. Esi. Wana ba oyo kutu balinga ata mo olamo. Oya boya ne via ya moto. Ane za abonné na mama lewa. Ana abonné na ba mama ba Thompson na. Aye ati déjà comment on est tellement comme ça tiki commande. Tant on vient à pourquoi ndeni basi ba mbalele bien. OK ndoko bibala poto ko kufela butuka atolo basa kisa balama eza na ba fumbwa eza la pondu ma nyonso bana ba mama na ba basela ba. Ya moto wana kata ba kata wana tango yana ba kangela ba sachet ba tele na moto ya moto. Tango ke no afungulika. Chérie, bébé, la mesa. Tous les cas. Moi, c'est bien préparé. Nzoka, maman, maman. Faut respecter maman malewa, ba onde ba lambela ka mbali ya bato awo. Aye, biso lamba. Ba lambela ka mbali. Balobi. Leza na ba yebi ba gu. Leza na maman. Soki netio. Quoi ça j'ai collé tourner là ici. Et comme je fais Thompson, je peux pas maman wana. Je peux pas maman wana. Je fais Thompson. Kasi te oleki bona mobali lo na jipo na mutuka bwemo. Mama male wabi ayebi jago mobali na misa. Abi ke mobali nga dongo bakalinga. Alinga dongo azei. Bongo siko kwa tu mwana na ya tinga ye ya boto lo mobali na. Akelo ka lo mobo wana tupe. Oyoki.
Bato de la maison de la pamba. Déjà y est. Bon ça va déjà. Oui OK. Donc ça ba spécialité des épices bazar. Bato ba bon ça déjà des épices, ba bon des épices. Donc mona mama qui akena ye mona zanda so mimbisi na kitoko. Ayena ba bon simbisi ba ngoli ba salite. Ayepa mama épice épice ngo achena nzungu yote kende ka sani ne achena moto. Abi ba ya pota tota ba ya ça ba lambe. Ba lamba alisi. Olambe comme ba maman malewa. Bo respecter ba maman malewa ba ngoli ba kuma kolesa ba papa bomona. Omi bala ba uta poto ba na chisa ba mama kitoko. Ba maman malewa ko lambe la ba. Respecter maman malewa. Mais bazamu qui cela pour ngambo kona vandi asomi boke aya yango wana yo kazi yene mtasala sinone donc ba notion za la kala ne ba mama baza olamba kala ba notion wana ezali susu te makamone sila mo filmer changer mo filmer beba Comment ça va? Bon, jeune. On a sauce. Hey! Non, il y a mis la sauce. Où est-ce que mon chef a dit? Vous passez en nombre? Ah, d'accord. En nombre? Donc, on va comment il passe. Olha mais isso agora. Pepe. Pepe naoya. Naoya usema matembele. Nazo usema matembele. Comment on peut travailler na YouTube? Ya solo. Nazo ya. Impression. Ah, tiens.
wana kinsme omoindeni Ça c'est le bateau de Didikamba. Et ça c'est le la porte de la fermée. Vous avez un banda pour awa ngana ndena yaka boy encore du corona za futuka kwenda esa na bien esa kitoko makasi na mo wene kotinga vitamine C kotinga na kwa na mo yona kotinga na kwa esa ngana wa oh mais c'est James Teoyo apa ba Didi story pa bango apa ba Didi le temps côté na bango ko ah ouais nganda ba bana kinyama na se